Est-ce que ça ne c'est la présence à papa? Será que está em alegria na presença do Pai? Est-ce que ça ne c'est la présence à papa? Será que está em alegria na presença do Pai? C'est quand Zamba Jalokum. Que Deus seja louvado. Aclamar a sua família está sendo inverno. Amen. Zamba Jalokum. Que Deus seja Tokoti glorificado. kovanda na biso. Podemos nos aceitar. Zamba soit tellement le kumu. Que Deus seja totalmente Parce que bandaki na biso lundi. que começou conosco. Pelelo za vendredi 5e E jour. hoje, sexta-feira, é o quinto dia. Jour pour jour, Dia por dia. Dieu nous fait une grâce particulière Deus et nos faz uma excellente. graça particular e excelente. Et Zamba sungaki biso. E Deus nos ajudou. Tomeka kosende matia na biso na deux parties. De estender, dividir a nossa pregação em duas La partes. première partie, il s'agissait de la sortie. A primeira parte falava de sair. Et la deuxième partie qui commence maintenant, E a segunda parte começa agora. c'est d'entrer. É de Et n'a entrar. pas bolisa mais makasi pour la journée à lobby. Eu agradeço fortemente a Deus por Maintenant, ce bazaki à lobby. Todos estavam aqui ontem. Dieu nous a fait tellement de bien. Deus fez nos bem. Maramaro bimato sisa gangolo. Coisa de sair, Lobby. terminamos Amen. ontem. Amém. Dieu nous a fait tellement de grâce. Deus nos fez a graça. Et n'a regretté pourquoi yaki. Lamento por que não vieste. Mais kozanga subukajabwe. E não falta esse tipo de ocasião. Amen. Amém. Tolobaki texte auto peshi biso Nós lelo. temos que esse texto que nós demos hoje. Tobanda kotango depuis lobby. Começamos a ler dizia. Lobby tolobelaki sortir de la prison Nós satanique. temos que ontem sair sobre a prisão Toparlaki satânica. caractéristique ya la prison Nós diabolique. falamos das características das prisões Comment diabólicas. diable azoba via batu abwakango pa kotango na la prison. Como é que o diabo pegou a vida das pessoas? Comment introduziu diable nas prisões? acha ba surveillant pour ba surveiller ka ba via batu. Como é que o diabo colocou vigias para vigiar a vida das Ba surveiller ka pessoas? misala ya batu. Para vigiar o trabalho Ba das surveiller ka pessoas? ba mouvement ya batu. Para vigiar o movimento das pessoas. Et tomonaki comment est-ce que via Pierre na kata prison et comment qui malheureux. E nós vimos como é que a vida do Pedro dentro da prisão tornou-se infeliz. Et à part Pierre, tu me dis pour lever la vie de comment on a combattu Joseph dans la prison. E tirando Pedro, falamos da vida do irmão José dentro da prisão. Tout le monde qui peut vivre, il y a David, dans la grotte, parce qu'il a la prison pour Também naître. vimos a vida de David dentro da gruta como prisão. Et para comment ele. est-ce que va invoquer qu'il n'avait pas quitté Kango là-bas. E como invocaram a Deus On para a fait deixar des eles si grandes voltar. prières hier ici. E ontem fizemos graças Et moi, je crois que depuis hier, déjà, ma résultat prière, on est E eu dans quero dizer ontem Como já tu morres, essa mulher já resulta por aí, ó. começaram a manifestar. Que Dieu soit Que loué. Deus seja louvado. Amen. Amém. On va y m'embarobima, tu sais que c'est gangolo. Temos que concerne sair, terminamos ontem. Lelo, et comme Rambaroko, Hoje Kosa. é de entrar. Sortir pour entrer. Sair para entrar. Aujourd'hui, c'est l'entrée. Hoje é Après entrar. ça, flash que le lot, Nós devemos acho que on hoje parler sur les mystères vamos falar sobre o des mistério ouvertures des portes. das aberturas das Le portas. mystère O mistério des ouvertures des da portes. abertura das portas. Quand il y a terminé biso, Dentro do nosso tema, c'est pour ça la définition, la terminologie. depois podemos fazer definições. Le das premier mot, c'est le terminologias. mystère. A primeira palavra é mistério. Mystère est aussi un mot latin, mysterium. E vem do termo latim mysterium. Les choses cachées. Quer dizer que aquilo que está escondido. Le mystère. O mistério. Ma bomba mi. Guardado. Makambo oyo batama. Está guardado. Oyo soki mutu mo azingolu akoki pe kodécouvrir Se yango. alguém tiver a graça, pode descobrir. Soit mukolo nango oyo abomba yango akoki pe korevele mutu moko po adécouvrir oyo eza O que mystère. guardou pode revelar para descobrir que esse é o mistério. Yango nde en un mot la signification du mot mystère. Essa em poucas palavras, a significação do termo mistério. Amen. Amém. Amen. Le mystère des ouvertures des O portes. mistério de abertura das portas. Toyebi bien mot ouverture de la Nós tinini. sabemos o que é o que significa abertura. Ouverture eza ata kofongola eloko. Abertura é a ação de abrir a Kofongola esika moko. abrir a sítio Et ouverture e abrir. elobamaka par rapport en rapport na porte. É falar em relação a uma porta. Amen. Et c'est quoi une porte? O que é uma porta? Toyebi porte, Porta c'est une ouverture é uma abertura patente patente sur un mur sobre uma qui parede permet l'entrée et la sortie que permite a entrada e a saída dans un endroit. de lugar. Donc, on définit porte boye, Podemos definir a porta como c'est tout passage d'un lieu à un autre. é
toda uma passagem de um lugar para outro. tolobi porte eza passage nyonso Nós temos que a porta é toda a passagem d'un territoire à un autre, de um território para um outro, d'un endroit à un de autre, um lugar para um d'une outro, situation à une de autre, uma situação para outra, d'un niveau à un de autre. um nível para outro. Yango nde porte. E que é porta. C'est-à-dire nga oyo nakutami na kati awa Eu que me encontro aqui eza dentro. niveau, par exemple premier niveau, Primeiro nível, por exemplo, soki nabimi na porte se eu sair na porta, libanda kuna por ali, ekomi mpe niveau mosusu, vai tornar-se ekomi mpe na baréalité vai mosusu. ser outra realidade. Par exemple tozoyoka malili d'une manière générale, Estamos a sentir frio todos nós. mais nakokonvaincre oke malili oyo tozoyoka na kati église Mas awa vamos conversar que o frio estamos a sentir. eza malili toyoka te so obimi Não é o libanda. mesmo frio que vamos sentir se você sair Est-ce que fora. comprendre ngai? Donc chaque niveau, Quer dizer, cada nível, chaque esika cada lugar eza na baréalité nango. tem a sua kolongwa na realidade. esika moko Sai de um lugar okota na esika para mosusu, entrar no outro c'est lugar. ça une porte. Isso é uma Amen. porta. Alléluia. Tobi susu porte, Temos também a porta. c'est un territoire É um território qui permet que l'accès. permite acesso. Territoire moko Um território ezo permettre moto azwa que accès permite que a pessoa tenha acesso. yango nde porte. Isso aqui é porta. E na kati ya makambo nyonso E em todas essas coisas, tolinga tolobela vamos procurar sur falar baouverture. sobre as aberturas. Amen. Amém. Alléluia. Donc toparle mpe sur les Vamos ouvertures. falar sobre as aberturas. Na texte tosi kotanga O texto que acabamos de ler. tobandaki histoire yango koexplike yango lobi. Começamos a história a explicar ontem. lelo moye tozongela yango mpena mobimbe kozala Nós não te temos como recapitular totalmente. tokozwa na place oyo tosukaki na vie ya pierre dans la prison. naquilo que nós pegamos na vida do Pedro. tomoni combien batieli pierre bamesure ya sécurité moko ya makasi Vimos como é que colocaram para Pedro medidas de segurança. basécurize na kati ya prison batieli 16 militaire E basécurize dentro da prisão colocaram 16 militares para controlar. e libanda ya kasho batieli ye 2 surveillant E fora colocaram 2 vigias. malgré batieli basurveillant wana Apesar de colocarem aqueles bible vigias, ezoconfirme biso a Bíblia que confirma. tous les deux mains de pierre étaient liées par des chaînes As duas mãos do Pedro estavam ligadas pelas mpe correntes. makolo ya pierre ekangamaki na bachaîne E as suas pernas também acorrentadas. mapapa balongoli batie mopanzi Tiraram a chinela, colocaram de lado. ceinture balongoli batie mopanzi Cinto colocaram de lado. manteau balongoli batie mopanzi Casaco colocaram de lado. eza pierre te moto alongola biloko Não era wana o Pedro que tinha tirado moto isso. oyo azwa ma licence akokota prison to kasho ayebi ke babiloko motu na kasho wana ekotaka De te entrar na cadeia, sabe que a essência akoyebi so pena tira to doit longola nyonso. biloko ya matoi fo longola babrasele fo longola biloko nyonso ekonuire na nzoto na yo balongola Pode danificar o teu corpo, vão tirar. ceinture komiyebika pode se okozwa meme ata lisonge ya ceinture mitubi omiboma na kati ya pegar prison a agulha do que? manto komisanga lokola singa mpo midiembiki E o nango casaco pode yango balongolaka prisonnier babiloko wana Esse prisioneiro ele ntango balongoli pierre babiloko wana Quando nyonso Pedro retiraram batango tudo, mopanzi colocaram de lado, bakangi basinga ya maboko mpe acorrentaram bakangi esi na makolo nas mãos e nas il pernas. n'avait plus rien à Ele faire não tinha nada a comme un fazer. prisonnier Como um tobi prisioneiro. un prisonnier Nós somos um c'est quelqu'un prisioneiro. qui peut avoir peut-être la force Tem alguém que pode ter a mais força, akwako réagir mas não te consegue reagir. parce que bazo maintenir ye Estão un mantendo prisonnier um aza prisioneiro. moto baprivé la Tem alguém liberté que é privado da liberdade. c'est une personne qui est dépourvue É alguém que está deprovado na badroit na ye dos seus na direitos, basentiment na dos ye seus na sentimentos, baémotion na das ye suas emoções. bien me na prison É uma na oza prisão. na posa mpena bapesa madesu Você precisa que ter feijão. moto bapesa masango mo Vamos batokisa dar milho fervido. amen est-ce que ozokomprendre Para ngai compreender. oza na posa bapesa mpena soso ya Precisa bien dar bom frango. me bayeli yoka mwa lipapu ya dendo Vamos trazer uma elongolo mwa posa asinha. donc bapesa noko selo volonté na yo te Vamos dar coisa não segundo a sua donc vi vontade. ya kozala prisonnier eza vi moko mabe Quer dizer que a vida de ser prisioneiro é uma parce que mão vida. okovivre vraie liberté na yo Que te não vai viver a verdadeira alors liberdade. Pierre dans la prison Agora, Pedro na prisão aperdaki makambo ebele perdeu muita coisa. mais la Bible nous dit ceci Mas a Bíblia nos diz quelque que part alguns, bandimi os crentes, bazosambela mpo na Pierre estavam a orar para o Pedro. so bandosambela mpo na Pierre Estavam a orar para o Pedro. esalami boye Aconteceu o seguinte. na butu nango Na noite, mpo lobi na ntongo para que amanhã de manhã, Hérode o Herodes, Agrippa 1 o Antipas, azalaki na baprojet ya mabe tinha projeto contre Pierre. contra o Pedro. Quel était son projet? Qual era o seu projeto? Na ye Hérode Com ele, na population israélite com a população judaica. oyo bazalaki contre Pierre Estavam contra oyo bazalaki Pedro. contre évangile ya Jésus Estavam contra bazalaki na o Evangelho de makanisi Jesus. ke Pierre asamba devant public Tinha um pensamento que
Pedro fosse julgado pela bakatele tumbu na ye en public. ele colocasse a sua sentença em Soki público. bakoboma ye babome en Ele public. matar, que ele matasse em Nde público. babomaki Jacques, kobosana te babomaki Jacques. O Tiago, Soki bakokondane sur 100 ans de prison, também 100 bakondane anos de prisão vão condenar. baprojet ya bato ezalaki malamu te contre vie ya Esse homem Pierre. não era bom para a vida de tobaki Pedro. Hérode azorepresente le diable, Nós dizemos que Herodes representa o diabo, azorepresente basorcier, representa os bruxos, azorepresente que bademon representa os oyo demônios. ata mokolo moko te bakokanisa malamu mpo na vie ya Nem moto. dia podem pensar o bem para a vida de alguém. Est-ce que motu azokomprendre ngai? Será que vocês estão ntango bazosala baprojet Como estavam a ke elaborar Pierre wana aquele mandeleni wana aquele Madalene, luvezamu wana aquele Vezamo, mansoni wana Mansoni. lobi amanhã makambo tokosala ye vamos lhe fazer, akomona. ele vai ver. Amen. ozokomprendre ngai? Está compreendendo? bazokanele baaccident, Vamos preparar bazokanele baboma ye, vamos preparar lhe matar, bazokana bayiba marchandise vamos na ye, roubar a sua mercadoria, bazokana baboma mwana vamos ye, matar o seu filho. bazokanele makambo nyonso ya mabe Muito maus ke coisas. esalama lobi, E acontece esse amanhã. esalama lobi. Esse amanhã. ndenge moto asala baprojet Maneira que o homem tem projeto. yeno metika nayebisa yo Bem, mas deixa comigo. okanisaka te yo mo moto Não okanisaka pensa somente você que pensa. yo ozokanisa Precisa pensar. le diable aussi O diabo também. na bademon Com os demônios. na basorcier Os bruxos. bazokanisa mpe mpo na vi na yo ntango yo osala baprojet bango mpe bazosala baprojet ya mabe négatif contre yo et troisième personne E a terceira oyo pessoa. basalaka baprojet mpona makambo ya bavi na biso eza lisusu nzambe trois personnes basala baprojet ngai moko Eu próprio. satana na bandoki Satanás com os demônios. ya misatu nzambe Terceiro so Deus. soki na nasala comparaison Agora só quiser fazer com nakoya komona boye Verá o seguinte. il est écrit dans la Está bible escrito na Bíblia. ke baprojet ekozala ebele Que pode haver mais eza kaka na dessein de l'éternel, que há simplesmente o c'est-à-dire destino do projet Senhor. oyo eleki baprojet nyonso Quer dizer, o projeto que ele oyo está nzambe abongisaka mpo na biso que Deus preparou yango nde ezalaka e accompli. que cumpre. Oh, moi je dis ceci, Eu disse o seguinte. tika basala baprojet mabe Deixa que contre faça vi na maus yo, projetos contra a tua vida. tika bakomplete contre Deixa vi que na faça yo, complô contra a sua vida. mais soki dessein nzambe Mas eza se o te destino de Deus não existir, nde makambo na bango é que ekosimba. as coisas mais devem soki dar certo. dessein nzambe eza na Mas vi se na o yo destino de Deus está na tua baprojet na vida, bango ekokisama te. yango nazolibere accomplissement dessein nzambe na vi na yo. Je libère l'accomplissement des desseins de l'éternel pour ta vie. destino de Deus na tua vida. Amen. Amen. Peut-être tu vas rater qu'est-ce que Dieu pense pour toi. Você não sabe o que Deus pensa por ti. Bango bakanisa bango za mabe Eles te. pensam, não é mal. Mais o biso foto confier nango Porque nós devemos confiar eza nele. mabongisi ya Nzambe, Os preparativos de mabomba Deus, mi ya Nzambe os mistérios mpo na de Deus bavi na biso. para a nossa vida. napesoka extrait moke Eu vou dar pequeno ya mabomba mi ya Nzambe mpo na yo. Os preparativos de Il Deus est para a tua écrit vida. ceci: Está escrito les seguinte, projets que je forme pour o vous, projeto que eu ce formei ne sont pas les por projets de não malheur, é de ce maldade, ne sont pas les projets de não é pleurer, de choro, ce ne sont pas les não projets é de se projeto de lamenter, se lamentar, ce ne sont pas les projets não de é projeto mourir, de ce ne morrer, sont pas les projets de não é projeto de perdre, perder, ce ne sont pas les projets d'être la quai, de ser a mais causa. c'est le projet É o projeto de bonheur de bondade. et de paix. Est-ce que mutumwa se peut na ba projet? Est-ce que Porque mutumwa se peut na ba projet? Yepsa mutapeli na yo basa ba projet etalinga o te. projeto não é o meu problema. Nana zo se confie na projet Eu Nzambe. estou a me confiar no projeto de Deus. Pour Bible yebisi nga boye. A Bíblia me diz o seguinte: Seul le dessein de l'éternel qui s'accomplira. somente o destino Gloire à de Deus se Dieu. cumprirá. Est-ce que tu peux acclamer pour la Ela gloire? pode aclamar para a glória de Deus. Ntango bazosala ba projet. Quando está a elaborar Ke projeto, Pierre wana lobi tokodiembika ye na miso aquele ya bato. Pedro amanhã vamos Tokobake ne kulusu nde tobaka lhe mete na ye. crucificar como crucificamos seu mestre. Una azobanja mpo na ye. Eles estão lá Eza lokola moto pensar. nyonso baitaba na bombi mpo na noel na bona É como se alguém oni comprasse lobi seu cabrito. bamisa na ntango oya tosala mama na ngita Que meus amigos amanhã vamos tokobenda vinyu. vamos pegar o vinho, Est-ce que ozokomprendre ngai? Já comprendre. bavinyu ekozala wana haverá vinho, makilama yesu mwa babololobololo ekozala wana. umas amargas. Est-ce que ozokomprendre ngai? so tosisi wana tokobeta tu kotala Vamos dar uma na sidadi kuna kota bafuya makuka. aí na área do so tosisi kuna tokozonga kota ya chifuti soki wapi. Est-ce que ozokomprendre ngai? basala taba baprojet tabangani mpe asoyebana eloko te. Cabrito também não sabe nada. C'était comme Pierre. É como Pedro. Maintenant la Bible nous dit ceci. Mas a Bíblia diz o seguinte: Pendant la nuit, durante a on noite, a eu comprendre l'homme eu moko. vi como numa coisa. Boutou est dans le domaine privé à Satan à terre. A noite não é somente domínio Alors dit privado de Boutou est Satanás. dans le domaine privé à Satan. A noite não é só domínio privado
Mais pour tout, c'est un domaine privé. Pour n'avoir être spirituel. Maintenant, on va opérer dans le monde spirituel. La nuit, c'est l'état favorable pour n'avoir. Être spirituel, ce n'est pas seulement le diable. Même notre Dieu, c'est aussi un être spirituel. Les anges de Dieu sont les êtres spirituels. Même il y a beaucoup de choses. On a deux identités. Identité physique et identité spirituelle. Jean chapitre 3. Bible sur le Baboy. Ce qui est né de la chair est chair. Ce qui est né de l'esprit est esprit. Nous, les enfants de Dieu, nous avons la chair à nous comme enveloppe. Et nous avons l'esprit de Dieu à nous. La nuit, c'est le temps où les esprits opèrent. Est-ce que vous comprenez? C'est pendant que les esprits opèrent. Pendant qu'il dormait, faible qu'il était, abattu qu'il était, qu'on a église. Ils ont chauffé ma prière. On a dit à Pierre. Parce que Pierre a dit qu'il n'a pas une relation là-bas. Si Pierre a dit qu'il n'a pas de relation, il n'a pas de relation. Si Pierre a dit qu'il n'a pas de relation, Dieu Django, Dieu Amelo, Amela Batmanini, Dieu Akulangando, il n'a pas de relation. Est-ce que vous comprenez là? Il y a une vie de l'Arabie. Vous avez vu Akulangando, vous avez vu Amelo, Amela Batmanini. Ça l'a bien là-bas, là-bas. Amen. Dans ton temps de faiblesse, tu vas vous soutenir. Tu vas soutenir Pierre dans la prière. Moutou n'a pas une attente, et on est responsable de la prière. Et pendant qu'ils étaient en train de prier, un mystère, il faut ça là-bas. Bible dit, quand ils étaient en train de prier, pour la pierre à la liponie, de repente, na poisa, alingami mamba poisa, abila alingami mamba poisa, na poisa nyoso, Bible lobi, na kata prison, ange akiti. Amen. Ange akiti. 16 gardes bazalaki wana. Liboso ya prison 2 gardes bazalaki wana. Ange aza ata otuna na licence ate. Abi aza ya otuna na licence ate. Parce que aza limité na eloko te. Tango ange akiti, mbala moko lumière ekoti na kati ya sala. Là, vous comprenez boy. Il y a beaucoup de histoire. Quand on parlait sur les ouvertures, le mystère des ouvertures des portes. Là, vous comprenez boy. Qui a le pouvoir d'ouvrir les portes? Nous avons la porte. Donc, comment est-ce que les portes s'ouvrent? Qui peut ouvrir les portes? Et comment est-ce que les portes peuvent s'ouvrir? Il y a des besoins à faire sur réponse. C'est la personne de Jésus-Christ. C'est notre Dieu. Il y a la porte. Car il est le tout-puissant. À sa limité d'attente, à sa limité d'espacité. À ta bototier, ma femme, oh, votre bakanga mouibi nengenini. Pour y akota na kati. A gosenga d'alisence à terre. Pour y akota place ba bomba vinayo. Pour y akota place ba bomba musala na yo. Pour y akota place ba bomba kobota na yo. Pour y akota place ba bomba kobala na yo. Pour y akota place ba bomba le vacha vinayo. Azana doit ko négocier na mutu. Azana doit négocier na mutu. Yesu mtape na yo. Pona makamba vina na loba. Na poko alelo. Yesu Attends, droit de négociation dans mon oh, nangola bango bien. Nangola bango bien. Le bailleur n'a pas parlé l'eau. Voilà, dossier à Vidanga. Oh, il est Saranga. Oh, il y a son solutionnango. Azan a droit à négociation dans mon oh, tu as signé d'accord. Oh, tu as la diplomatie. Oh, tu as aidé Miko Joaya. Oh, tu as que tu mille masses. Oh, tu as Nelson Mandela. Tu as pu discuter. Magamouane des athées. Les gens Magamou le créateur. Alors, il a reçu des problèmes créatifs. Est-ce que quelqu'un est béni? Est-ce que quelqu'un est béni? L'ange est descendu. C'est le Dieu qui a le pouvoir
ya kofongola bikuke na bavi ya bato. Et j'ai voulu définir bikuke eza nini. Premièrement, bikuke d'une manière spirituelle représentera biso ba opportunité. Bikuke ils ont représenté biso ba bonnes occasions. On nzamba ataka liboso na biso. Les portes ils ont représenté biso ba puissance et ba force. Amen. Yango mona tango Yesu azobisa Pierre que likolo ya libanga nga na kobâtir l'église et les portes de séjour des morts ekozala na nguya likolo na yo te. Baporte wana eza baoyo te, mais eza bapouvoir, eza bapuissance. C'est-à-dire même toutes les puissances, même toutes les stratégies ya monde ya ténèbres ekozala na nguya likolo ya église te. Baporte ezo représenter mpe bapuissance, ezo représenter force. Pourquoi porte représenter force? Moto ata aza vie bombasi ata azotindika ndenge okota na bieske okota amotoka wana banatoko tikoko okota te. La porte représente une force. Alléluia, alléluia. Jésus-Christ a le pouvoir ya kofongola ba porte. Tanga na Matthieu chapitre dans Jean chapitre 20. Dans Jean chapitre 20, verset 19. Au moment où Yesu akufi, les disciples battent quelque part. La Bible nous dira ceci. Tellement que les disciples effrayés, bazobanga ke bakokanga mpe bango baboma bango nde babomaki maître na bango bake kobatama quelque part kuna ata nzinzi ya pamba soki aleli fo balenga oniamo babeti baturu mopepa il faut babanga. Amen. Et puis les gens rassurés biso que les portes esika bango bazalaki ezalaki herménétiquement fermées. C'est-à-dire bien barricadé, bien fermé. Donc ne bakangela yango ne pas poser attendre sur ba arme lunde repanda. Maintenant c'est que la Bible nous dit. Kuna bango bazobanga. Babeta masolo mais mettre la biso pe biso espoir révélé. Tika ba famille. Comment là na zamba. Comment nyoka manaye. Quand soit si bokondi. Dans comme premier ministre, dans comme ambassadeur. Mais ça peut akufi na ye akomi kobanga eza ata kufa ndenga bien mais akufi na ndenga mabe eta kutu Pierre kutu ye kutu bakangaki ye mpe kutu. Amen. Heureusement kutu awanga na ti yango abiki. C'est que biso mpe nde toza boye toza point mystérieux soki bazwi biso bosala biso mabe na kati ya kobanga na bango na kati ya inquiétude na bango. La Bible nous dit ceci. Yesu aye kokota baporte bakanga. Il est entré d'une manière surnaturelle. Bien aimé na mpe so toli soki oza mwana nzambe kolinga kozala trop charnel te, lukaka ozalaka spirituel mpe lukaka okoma surnaturel. Nabi lukaka okoma surnaturel omoke na barage etami wana bazokanga bato na biloko. Mais quand tu es surnaturel, bien aimé tu peux invoquer la visibilité. Voilà numéro nga nevokaka so nakota nauti londe na so ya boye oyo nakombo na so ya bien mine na biloko na nga invisibilité omonanga te aya. Amen. omonanga te je suis surnaturel osakana kutu te numéro makasi yango wana soki oza mwana nzambe zala na numéro wana na ndenge mabe te. Amen. Numéro eza te ekoko moko moto apesa te. Bible na prière. Bible na prière. Nati ote nzela moko eza numéro te. Bible na prière. Amen. Alléluia.
Que Yesu akoti. Avec ta licence à terre. Il est entré. Le bébé porte qui tellement fermé. Mais Jésus est entré. C'est lui qui a le pouvoir d'ouvrir les portes. Atapa tu vas fongolité. Mais Yesu a ouvert au fongola. Yamona so sakola pona mutu mo kazawa. Ba porte no se karama na vie na yo. Atapa tu va meka ba fongola. Esimba te. Même yo moko meko fongola. Esimba ka te. Tika yo so fongola na vie na yo. La vie tika yo so fongola na vie na yo. Amen. Alléluia. Pierre. Tant babise lata biloko na yo. Lata kazaka, lata ceinture, lata sapatu. Alati. Bible lobi. Ange abisie. Oza l'homme si au salaté. Faut que je regarde faire de mon corps. Il faut me suivre. Landangai. Amen. La direction divine. Je veux réussir na vie parce que tu l'as d'ailleurs sauté. Je veux ça ma comme na sentiment na biso. Ah nous possible na ben Amen. Amen. Je prends du gaz à Jaïr au niveau Amen. Amen. Alléluia. Amen. Donc ça ma comme bien aimé. Donc la direction divine. Mutu moko ta kamba ma direction divine est toi. Jamais. Ba ino se pour la kamba kabare tisaka. Ozo ngom sia ko sala te. Yo Pierre. Landangai. Amen. Donc Pierre a zolanda ange. Bible lobi. Première porte. Amen. Deuxième porte. Ba guarda ba vandi wana. Baleti. Sans problème. Muta atambola na direction Nzambe. Muta atambola na écoute Nzambe. Ata ba tumsu ba compliqué bango. Dieu ba compliquer ka été. Ata ba tumsu ba porte kangami. Ba tumsu ba réussir. Même na loi na awa. Soko ya ana volonté Nzambe. Soko kabamaka ana direction divine. Dieu ba ke ba porte kangama pour ba tumsu. Pour na yo za na accès libre. La bi pour na yo za na accès libre. Ya mo tika porte on pour ma pour na vie na yo. Amen. Amen. Deuxième barrage balé. Bakoma be troisième barrage. Bible lui on la porte d'Alidende. Akela la porte ma sole sur la yuana. Baleki na ba soda. Premier groupe, deuxième groupe, baleki même na porte à prison. Parce dernière porte à souka. On a mené ça au bimiango. Maman accès na vie. Aussi accès na sida. Moni pe mo ba mune d'appel. On a prison mune de la raté. Comme ça rappelle ça mune yaki ange. Bible bita ange a kiti mune de sani. Et pays. Donc babimi prison. Ba continuer na molili. On a cité. Na sida. Place bola moza. Omo na mo kamna bitoko le tose pe le toni Nzambe. Omo na mo ba fleur. Omo na mo betage. Na sida. Na prison pour les alarater. Parce que vous comprenez ngai. Na prison. Ba bola mwana. Oya misu. Omo na côté. Mais na kata cité. C'est ça ba bola mususu. On a été moment ya bola. Na bi mo ya bola. Damba pambola yo. Un jour, pour qu'on voit la bâtisse, la bâtisse. Très bien. Très bien, bien aimé. Très bien. Amen. Tu sais que on va dans la place pour courir dans la radio. Tu vas dans la place pour courir. On dit. Amen. Alléluia. Libanda, c'était la ville. Fora est la cidade. Et la Bible dit. Porte à Souka. A última porta. Barrage à Souka. A última barrage. Bien sécurisé. Bien sécurisé. Au moment de la cité dans ce pays-là. Amen. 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 D'abord, si j'avais dit ça, j'ai un peu marre. D'abord, je m'ai dit que vous n'avez pas dit. Papa, tu n'as pas dit que tu n'as pas pété. Amen. Amen. Bien aimé. Porte. Il y a dit tende. Et kangama. La sécurité ma casse bazawana. Pierre a tellement on a suivi. Comme besoin de ça. Pour pas qu'à dire que yo. Na ma casse n'anga na kokamote. Amen. Mais
d'une manière surnaturelle. Batalanga boye pa. Kotima kamango yo sala. C'est un phénomène psychologique. Alléluia. Amen. C'est-à-dire osa makambo na se apongi. Osa ba réalité ngote. Okoki pe kolia pe na ponia. Si tu dois là-bas na mike. Ce mère par exemple na bilo na retard. Par exemple mère a teke. Ce moi 18h, moi 19h, ba no lamba 20h yo la déjà. Ke ba peso ba leso bilo na butu na tongo ba. Ko ba bilo na nga ya gite. Olia ki mais ozoye ba te kolie. Et les gars mutu mote. Est-ce que la loi comme ça? Alléluia. Amen. Amen. Zapambola. La vie zapambola. Ma vie pied. Et so le kele na makasi. Et so le kele makasi. Donc ba le qui porte ali tende. Quando passava a porta de ferro, ele não esperava. Adio no. Donc ba bimi libanda. Quando saíram fora, Bala moko ange. uma vez o ange, Abinga mission na ina tina yo. e a missão como trouxe a sua vida terminou. Eu vou. Video na goluka. A cidade estava procurando. Bomengo zali goluka. A bondade estava Nyo procurando. mo za Tudo luka. de bom que estava procurando. Está aqui eu te dei. Ngai na kenanga. Parce que la six mission. Termina a missão. Notre Dieu mes bien-aimés. Nosso Deus bem amado. Il a la puissance. Ele tem o Ata poder. makambo za impossible. Pour la batumsu basalango. Mais pour notre Dieu, c'est comme un possible. Le mot impossibilité et pas jamais existera terre. Dans le dictionnaire de Dieu, il y a certains mots qui existera Não existe. tel que le mot mensonge. A palavra Notre Dieu mentira. ne ment jamais. Tel que le mot Com algumas palavras. impossibilité. Possibilidade. Et dans le dictionnaire en Zambé. Pour te dire, confie-toi à Dieu. Si on confie en Zambé, tout est possible dans ta vie. Quand tu finis le kanami na vie na yo, peut-être que ça porte à Moussala, peut-être que ça porte à Kobota, peut-être que ça porte à Robala, peut-être que ça porte à Mobembo, peut-être que ça porte à Rosomba Lopang, peut-être que ça porte à Rotonganda Kunayo, et ça va porter Kangami, va porter Yamatende, et ça va Kangama. Mais je te rassure, ce qu'on va Kangama dans Zambé, toutes ces portes seront ouvertes. Si Kangama pour la porte à Moutumoko, oh je déclare, laisse que Dieu ouvre les portes d'une personne. Ata bandoka famille bakanga yango. Napoka lelo Nzamba afongola yango. Ata banganga mutu bakanga yango. Nzamba afongola yango napoka lelo. Alléluia. Première responsabilité. Ya kofongola ba porte. Eza maboka Nzamba. Eza maboka Jésus. Deuxième responsabilité. Ya kofongola bikuke. Ba pesa pas la biso. Est-ce que vous comprenez? Isaïe chapitre 22 verset 1. Papa sunga biso na Bible na yo. So mutu mo pa mungu na français tanga rapide. Alguém em francês leia rapidamente. Isaïe 22 22. Isaías 22, 22. Bo sunga biso rapide on tokota na prière. Nos ajuda rapidamente, vamos entrar na oração. Oh Jésus, merci. Aussi? Isaïe papa. Isaïe 22. 22, verset 22. Amen. Je mettrai sur son épaule la clé de la maison de David. Nakotia likola mapeka na yo. Clé ya ndaku ya David. A chave da casa de David sobre os seus ombros. Quand il ouvrira, Tangu yo kofungola. E quando o abrir, Mutu akokanga yango te. ele fechará. Tangu yo kokanga. Quando você fechar, Mutu akofungola yango te. ninguém abrirá. Amen. Est-ce que tu peux acclamer pour cette Nós parole? podemos aclamar por essa palavra. Comment lisusu mukanda Matthieu, Leva mais Mateus, chapitre 16, Mateus 16, verset 19. versículo 19. Matthieu 16, Mateus 16, verset 19. versículo 19. Tozomona awa Estamos a ver, na mukanda Esaïe, no livro de Isaías, un homme qui s'appelait Eliakim. homem chamado Eliakim. Cet homme d'Eliakim, Esse homem, o nome de azaki Eliakim, moko parmi ba travailleurs na palais royal ya roi Ézéchias. era dos trabalhadores na casa real
no palácio do rei Ezequias. Alors, ezaki na mutu moko azaki chef ya ba travailleurs nyonso ya palais royal ya roi. E havia alguém que era chefe dos trabalhadores do palácio real do rei. Cet homme-là, il a eu des problèmes, il y a désobéissance envers Nzambe. E esse homem tinha problema de desobediência com Deus. Nzambe ayeko rejeter ye. Deus veio le rejeitar. Alors, tant Nzambe a rejeté ye, Quando Deus rejeitou, mbala moko Nzambe ayeko zwa relève kopesa pa ya Eliakim. de uma vez Deus tomou o lugar dele ao Nasepeli makasi na ba promesse Nzambe apesa Eliakim. Eu me alegrei bastante com as promessas que Abina Deus deu a kozwa fongola ele. Ele disse, pegarei a chave ya ndako ya David, da casa de ya Davi, royaume ya David, do reino de Davi. nakotia ngo na mapeka na yo, Colocarei sobre os seus ombros. afin que nyonso yo E kokanga tudo que você fechar, ekangama, seja fechado, nyonso yo kofongola efongwama. seja aberto. Toye na Matthieu chapitre 16 Temos no Mateus verset 16, 19, versículo 19. kuna Yesu azobisa Ele Pierre, está dizendo, Pedro, Pierre, parce que tu as interprété, porque você interpretou, parce que tu as que répondu você respondeu valablement na diretamente préoccupation na nga, minha preocupação. yebake napesi yo fongola, Eu dei-te a chave. fongola nga napesi yo, A chave que eu te dei eza ya royaume ya David não te, é do reino de mais Davi, eza ya ba royaume ya é mokili, do reino do mpe ya mundo, royaume ya do likolo. reino dos Je te céus. donne les clés Então a chave des royaumes des do cieux. reino dos Tout céus, ce que tu ouvriras que você sur la abrirá terre sobre a terra, sera ouvert. será Ce aberto. que tu fermeras Tudo que sur la fechará terre sobre a terra sera fermé. será fechado. On Eliakim, Para o babi Eliakim, okofongola, você vai abrir, mutu akokanga te. ninguém fechará. Okokanga, vai fechar, mutu akofongola te. ninguém vai abrir. On a Pierre, Para o Pedro, bayebisi ye, disseram, soko ofongoli na se, você abrir na na terra, likolo efongoli. e na terra do Ofongoli céu também abriu. kangi na Se se, você fechar a likolo terra, ekangi. e o céu também. Tomeka kosala mwa banali. Vamos fazer a Naye nada. kocomprendre que fongola, Compreender que la a chave, première des choses, la primeira la coisa, clé a chave nous représente une autorité. nous representa a autoridade. Gloire à Dieu. Amém. La clé nous représente A chave l'autorité. representa a autoridade. Oyebi pour pas reconnaître que yo kolonda. Conhecer que você não da casa. Sans pas reconnaître que tu yo peno za fiancé oyo, Você é o noivo oyo ya papier azui. do irmão papi, Hein? noiva. So bamoni be elongi wana na lupango bayebi yango te. Namoni kaka elenge moko aye na lupango. Minha toma moça vendo que Na fongola fongoli bayebi te. Oyo pena eke masolo ya papi. Amen. Amém. Est-ce que yo comprends? Amém. Maintenant que cet exemple peut se comprendre. Hein? Alléluia. La clé représente une autorité. A chave representa Mutu uma aza na autoridade. fongola te ke ye mutu aza na Agora accès tem kuna. a chave que tem acesso àquele lugar. Soki oza na fongola Se te, você não tiver a oza na chave, droit kokanga não te, tem direito de fechar, oza mpe na droit também kofongola não tem te. direito de abrir. Sotango bapesi clé, Agora, quando dá uma elingi chave, koloba, quer dizer, bapesi yo une tem uma responsabilité. responsabilidade. Okomi na pouvoir, Tens o poder, okomi na autorité, autoridade likolo ya. sobre. Mais bien aimé, Agora, meu biso irmão, bana nzambe, nós filhos de Deus, nzambe atiki biso bongo Deus te, não nos deixou assim. nzambe atiki biso maboko Deus pamba não te. nos mãos abanadas. Dieu nous a investi de l'autorité. Investiu com autoridade. Dieu nous a investi d'une puissance. Deus nos colocou Dieu nous a investi d'un pouvoir. Deus nos investiu com Dieu poder. nous a investi d'une domination. Afin que Dieu va exercer en Que nous. possamos exercer lá. Yesu ayebaki bien. Jesus sabia Te que mokili azotika o biso. mundo está nos deixando. Eza mokili ya balu. E o mundo Eza mokili ya bilombe. é dos homens Eza mokili ya fortes, bandoki. é dos bruxos. Eza mokili ya barealité ebele. Soki azangisa biso autorité, nde tolinga tosambwa. Yango atikali biso babiloko wana. Nós deixamos com a autoridade. Baautorité, bapouvoir, badomination, bapuissance. Abi oyo ezofongola na Se se, abrir na terra, likolo ezofongola. o céu vai abrir. Namoni un peu paradoxe mo eza wana, moi le contraire. Daí ao contrário. Entre lola na mabele nini manda moninga. O outro. Ozomona le contraire. É o contrário. Entre lola na mabele nini Entre o manda céu e a moninga. terra, quem manda o outro? Siko na domaine ya autorité. Agora, no domínio da autoridade, Po nzambe investir biso, Deus investiu em nós. bapesa autorité pala. Deram de autoridade. C'est comme si hein, É como se yo nde fo ondimisa lola. você que vai fazer essa Lola indima likambo oyo ozoloba. Fongola na te, lola exécuté. Donc nzambe ate ansi moko na lola. Afin que exécutera kaka. Makambo oyo biso bana tozo kotinda. Nós, seus filhos, vamos mandar. Quand tu vas ouvrir, Quando você abrir, lola mbala moko efongoli. de uma vez vai Quand abrir. tu vas fermer, Quando você fechar, lola mbala moko ekangi. Deus vai fechar. Mpona Eliakim, Para o Eliakim, babise soko ofongoli, se você abrir, mutu akokanga te. ninguém vai fechar. Tika bapromese Deixa oyo, aqui essas promessas. tika bolamu oyo, Deixa aqui essa bondade. ekoya likola mutu moko azawa. Zwangu ya bien-aimé, ya kofongola, nde mutu akokanga ngo aza te. Vai fechar. Na bizwangu ya wana, soki ofongoli, Você abrir, mutu akokanga ozala te. ninguém vai fechar. Soki okangi, Você fechar, mutu afongola ozala te. ninguém vai abrir. Soki odeside, Você decidir, décision na yo, a sua decisão, même lola ezotosa même yango. Deus está obedecendo. So soki lola etosi yango, bongo mabele nga kotelemela yango. Na biso soki lola endimi, Se o seu aceitar, décision na yo, a sua decisão,
Même ces jours de mort, et pour résister contre Yangote. God bless you in the name of Jesus. La Bible est, ce qui décision na yo, na lona bandimi yango. Okoko ni nango compliqué. Tata mosi na compliqué. Oh ya zaka soba penda ye, chef coutumier. Topanga ba décision na ye. L'on ndimi déjà décision na yo. L'on est accordé yo. L'on ndimami na yo. Personne ne sera changé. Makambu oyo décidé. Makambu oyo kangia na te. Que cette onction tombe sur quelqu'un au nom de Jésus. Oh je déclare que cette onction tombe sur quelqu'un. Amen. Alléluia. Alléluia. Bâclé. Pour ouvrir. Et l'on regarde Moussina peut se faire le singa. Là, on va mener Pierre à la porte à ma Quando levaram Pedro na porta de ferro, Pedro não tinha nenhuma esforço a fazer. Porte pour moi, mi angomoko. A porta se abriu. Ayo comprendre les leçons spirituelles moi ma cache Uma wana. lição espiritual. Il y a d'autres dimensions où on a même la Há bicho. outras dimensões que À cause de l'obéissance aux en avons verrier. através da obediência que nós temos. Ce qui nous a même la dimension wana. nessa dimensão. Ba porte o ba tumusi ba lukaka efungama. Efungama la bangote. Não se abriu. On a yo ekofungama d'une manière automatique. La vie d'une manière automatique. Pierre a bêta la licence à terre. Pierre a sa fongo la terre. Mais d'une manière automatique. La Bible dit, et la porte s'ouvre d'elle-même. Quelle est cette porte qui est fermée pour ta vie? Dans ce rapport d'ambassade d'États-Unis. Dans ce rapport d'ambassade de Londres. Dans ce rapport il y a la centralité à l'Issodoua. Continuez au bas en Zambé. Continuez au Zambé en Zambé. Ces portes, il y aura un temps. Pour ça les porter. Il y a un moment comme il pour ça les porter. Bana bakoboya lokola mbula. Amen. Bongisaka bakombo. Amen. Bongisaka makasika bakombo na. Amen. Tika to sambela Nzambe. Tele ba to sambela. Nous savons quand bien aimé. Mais la lima comment ça mondialement parce que ça concerne ta vie. Moutinho so obi na ye makambo esimbaka. Yeba ke baporte neza kofungwama. Moutinho so makambo esimbaka te. C'est que baporte ya vie neza kokangama. So ya poko loto osala prière moko. Ekozala ba niveau mo ebele. Tokosala prière ya kofongola bikuke. Bikuke ngo fongola ndenge nini? Osala ba déclaration oko bana kosala par rapport à vie na yo, par rapport à famille na yo. Makambo yo koloba wana lole kondimango pe mutako compliquer ngo kozala te. Mutako contredire yango kozala te. Osala so prière. Ofongoli mutako kango kozala te. Okangi mutako fongola ngo kozala te. Est-ce que vous êtes prêts? Est-ce que vous êtes prêts? Il y a les bosses de Sanjambe, merci. Pour le malheur, tu peux faire la coupe.